Papa. Mwana na ngai nemi. Omoni ndenge na vandi awa. Naza ko raisonner na babonani oyo. Soki be bapara na nga bazalai. Na basombeli ngelamba ya bonani. Tisi ko nani basombeli ngelamba te. Yo na kosuka awa. Papa ngapela ko lilipa na osombela ngelamba bonani. Yo yebite ngapela zali mwana lokola yo. Ngakutu depuis tongo na lié kutate loko te na ko réseau na ba feti oyo na ko sommela ngate lamba ya bonani zonga pa ya mama na yo epa ya mama la kuna asomela lamba ya bonani ngaza na mbongo te mama kuna zana mamba ni kuna ninga shunga alinga yo tele likamu nini kende kaka yebisa mama tata pe kuna kote ya zali yepazali mwana yepaza koluka basomela lamba ya bonani ngaza na mbongo te bana misusu lokola bino baza ko belela na ba transport kuna po baza ba 500 kuna mama kebenga na ngai mama ko benga na yo kenda te pa 13 ans mubanji na shop mubanji yebisa papa tini ngai olukela ngai lamba ya bonani akopesa yo Ça c'est l'esprit des suprêmes qui me follow.